Et ça la passe na motema. Pour na komona ke ndeko Eliezer Ntambwe aza combattant ya liberté. Ya za molobeli ya babola bato bazaka na maloba koloba tende ya lobela kabango. Lelo soki balobi ke bazo ba tie loboko likolo na ye. Ba tumolinde peuple congolais pour ya défendre ka ba intérêt ya ba peuple. Ndeko Eliezer azali sou ya famille na biso te ke waza mutu ya ba songolo pakala. Alobela ka mutu nyonso tout. Bisika ba violer moi si azali, bisika ba violer droit ya ba congolais azali, bisika ba bomi congolais oyo asali likamote po abimaki pona ko défendre intérêt ya mboka azali. Ndeko Eliezer aza congolais, soka mibenyi mwana mboka, ezo sala ba misusu pasi na mitema ndenge nini. Mutu nyonso soki na mibenyi mwana songolo, soki epo yebi ko za mwana mutu wana. Bete petolo ke na za mwana mutu wana, pona nini ezo sala bango mitema pasi. Ndeko Eliezer il faut abima azongela ba congolais. Kama kama miswana esalema oyo tosupporta pona oyo toko supporter te ezamboka na biso nyonso tango bazoloba mboka toza ba congolais, l'état est congolais, donc c'est notre état. Quand on parle de la richesse congolaise, je suis aussi de la nationalité congolaise, j'ai droit de jouir de toutes les richesses de ce pays. Ce n'est pas dire que nabana kotalaka ba misusu na fenêtre na mona ndenge bazo sepel na mboko oyo on dirait biso toza ba tumususu. Ndeko Eliezer il faut abima tona posa na ye. Ndeko Eliezer asali nini? Tolingi tomona ye tomona mwana ko lopango tolingi tomona ye asali nini yango likamoko yebani pete bokangie bochie wapi? Molobela babola ko la biso bochie wapi? La voix de sans voix na kati ya Kongo yo bochie wapi? Bolingi bosala ye nini? Biso ba mama tolingi Ndeko Eliezer bozongisa ye tolingi tomona ye. Posta ya liberté ya Ndeko Eliezer bakonzi ya mboka boyoka soni ba émission ya boyezo pesa soni na kati ya mboka bokokanga journaliste oyo alobelaka babola lelo lokola bokangi ye soki likambo ekwei awa lelo bokoye bango ndenge nini po molobeli ya babola ye wana azali te nani yango akolobela batu boyoka soni bakonzi boyoka soni mutu oyo asali mabe te bakangaka ye te botika Ndeko Eliezer toza na posta ya komona ye na miso tomona ye boyoka soni mutu oyo escroquer mbongo ya batu 40 millions oyo ake koteka diama ya batu bokanga nde mutu wana botia ye na prison bobimisa Ndeko Eliezer bokanga soki ngoi wana soki ngoi botia ye na kashopo yende a escroquer diama ya batu. Pardon bakonzi ya mboka tuana posta Ndeko Eliezer molobeli ya babola toza na posta na ye tomona ye bobimisa ye tolingi kutu poso esila te toboyi boluka guerre ya biso na bino te bolibere ye azali molobeli ya peuple congolais boyoka pasi oyo basali biso journaliste ya babola bazwi bakangi ye boyoka pasi oyo ça fait vraiment très mal. Et ça lingana ngai passe ngai moko na personnellement passi po ba ebele lelo yo so to da quand même na expression liberté ya koloba boye po na Eliezer na likambo Eliezer na likambo oyo salami face à face na ngoika sange et ça biso passe et yengo ika sange ayebaki lelo ezaye lobe ko taba mususu akoko pénaliser te ke mutu mususu asali likambo mutu mususu innocence à la pénaliser à sanctionner po na likambo ya yebite mutu asali ndeba maka mutu mususu taka na wela. Et si on a gagné le local, lobby est monté au régner. Eh ben que qui tout double. On assiste dans la période na ye pas dans la période na ye. Et ça on s'attend que le lobby quand la gagné ye ba mutu place on est banana na ngote. Quand ça ngana zo s'adresser na yo que la poste wana moto banana na ngote. Okuta ba mutu wana ba mutu pe ba remplacer yo. Et ça on porter garant le loki yo lobby ko zala. Mais ko zala mawana ba ko zala ba maltraiter le kola ko maltraiter ba mutu wana. Pour le pouvoir, ils ont chaque chose à son temps. Le quoi attend na yo mona keza yo et yeba ke lobe ko tala yote mais yeba que journaliste a côté la journaliste na ba presse surtout ba na ko zala pas za préféré mais gouverneur ba ko peut poste gouvernemental ta ba na vona nango puisse dali place ta tangela poste du gouvernement ya gouverneur ba patangela kango te mais que journaliste ba tangela kango oyo Eliezer a lobela rapport na biso population pour na biso peuple lobby de génération to ba na ko lobela rapport na Eliezer alobela ka biso nyonso po to ça bien. Mais comment est comme que bakomi ko bon vendre na biso so mutu mo lo belo mo boye fo bokanga ye fo boma le longa na solo na ba onisien na tuni bango question comment li pamba et comment mutu fa defa maintenant est normalité li pamba mutu fa defa li pa folia est ça normalité Ngoika Sanjakangi diama batu na Mbujimai
alors mukolo diama kufi na souci ya diama na ye famille na ye bamonaki ke basali justice na niveau kuna ezosimba te nde badeside baya awa koya na ndeni batali bajournaliste baye kosollicite ndeko électeur pour que ameka un peu kosala émission pour que monde entier to bacongolais ou bien bakondimission bazawa baintervenir bayeba likambo yango Ngoïka Sanji eloko nga na koyebisa ye ayeba ke vie oyo azotouche na presse bazalaka na accès partout na monde Eliezer aza lokola makala moto basimi makala moto alors fo Ngoïka Sanji ayeba ke ye atouche place batouchaka te tala arrestation basali Eliezer eza arrestation moko violée par la loi na lieu na ye du travail aza na batravailleur aza na entreprise na ye aza mpe na mwasi na bana na ye aza kuluna te soki ezali na procédure moko okoki kolandela yango na ndenge moko ya propre ou soit aza na ndaku abandaka koyaka baaudience korépondre mais bango basaleli bongo te bazwi bakangeli biso ndeko oyo kutu makambo ya diama on etekami na Belgique ayebi yango te baye kosollicite mpe asengaki droit de réponse ya Ngoïka Sanji aya koconteste famille wana si que eza vrai ou faux aya na bapreuve batokwa ba Ngoïka Sanji bo effacer ba histoire politique parce que ce sont des gens oyo bamemeli batu désordre na mboka kobanda province ya Mbujimayi soko tali lelo bandeko bazokumba bamoto mingi mpe bazali ya misala diama kuna mais abomi bafaire nyonso bandeko bazoya kolukawa embouteillage ekoti awa et en plus ceux qui otali bien kuna na Mbujimayi homme d'affaires à diamant fer bakomi parteur pour Ngoïka Sanji Congolais nyonso bokota likambo bo s'appliquer nango eza pasio ezibiso na minute toza liboso lelo bana na ye bakovivre ndeni papa za na kasho bandeko bafuta mandeni oyo baza ya musala na ye parce que aza pe na entreprise na ye oyo badépendant na ye bolingi ke bandeko bakota chômage awa maison bakopaye loyer su ndeni tozala pe bato ya banalyse ye bakango bisase komene munene abo bandeko so moto abanoso moto te obi abanobula ta na carte to na kanda atika liga mongo soki eza na bato baza na nsima na ye mpo na ndeko Eliezer atika buso totikela ye Mbujimayi toza na kanda bandeko bazobula bamoto osomona bandeko bazobula bamoto awa Ngoïka Sanji Mbujimayi ayekama na mpe na ye alanini akokoete Kishasa ekomele esala munene eloko na lukana Kishasa ekomele munene ye asalaka eloko asala wana mpona ndeko Eliezer olukobana ngo yeza libala lupangu mais ye akosoya akokoka Kishasa te sanga balenda koya lisusu te ayebise sanga balenda koya lisusu ate na kati ya kini